Bamalefacteur bakoti na kati eglize ya Nkolo, bakomi kobimisela bana Nzambe badolare ya mbata. Mbote na bino bana Nzambe ya mokili ya monde entier. Lelo tozongi lisusu mpo na deuxième partie ya émission na biso oyo tobandaki na pasteur Papi Bonginda, oyo tozali kolobela vraiment sujet na biso oyo ezali évangile du social ou du royaume. Na première partie tozalaki na moto na Nzambe, tellement ke bapoint ya kolobela ezalaki ebele. Voilà pourquoi azwi lisusu risque ya kozonga na deuxième partie na kati émission na biso. Pasteur Papi Bonginda, bonjour. Bonjour frère Fortine, bonjour bandeko nyonso baza kolanda biso de partout na monde entier. Nzambe apambola bango. Merci pasteur Papi. Peut-être eza na bandeko mosusu bazwi kaka opportunité ya kolanda biso na deuxième partie. Est-ce que okoki komeka korésumer mwa mokie ya oyo tolobelaki na première partie émission na biso? Nzambe apambola biso. La fois dernière tolobelaki na sujet moko ezalaki très important, l'évangile du social ou du royaume. Tomekaki koexpliquer mpe yango, tozali kocontinuer yango lisusu lelo. Bien aimé, tolobaki eke na ntango oyo tokómi na ntango ya suka, badoctrine ebele ya lolenge na lolenge ekotelema, parce que eza kocadrer na moko ya prophétie ya temps de la fin. La Bible dit: dans les derniers jours, les gens abandonneront la sainte doctrine, ils s'attacheront aux doctrines des démons, ils aimeront des fables. Bato bakosepela na baévangile oyo eza kosepelisa bango. Voilà pourquoi toza kos'étonner te. Toza koloba na bana na Nzambe nyonso, ça atteste que le retour de Jésus est proche et l'évangile du social eza koattester ke bamangomba ya lokuta, bamessage ya lokuta ekoti na but ya kodétourner bana na Nzambe na droit chemin à la rencontre du Seigneur Jésus-Christ. Baévangile ebele ya lokuta ekoti na but ya kodétourner bana Nzambe ebele na kokutana ya Yesu Masiya. Vraiment, deuxième partie na biso, lokola totikaki bapoint ebele, tokozala direct direct, mpo biso awa na Vérité ou Réalité tobombaka na biso eloko moko te. Pasteur Papi Bonginda, c'est bien, bana Nzambe bazolanda biso partout dans le monde, baza na posa bacomprendre phénomène oyo ewuti koleka na dernièrement na église ya pasteur Espérance Mbakadi. Miracle, bikamwa esalami. Moto na Nzambe moko ateyaki wana, bambongo badollar ebimi na poche ya bana Nzambe. Ase référer na miracle oyo Yesu atindaki bakende na mai kobimisa mbongo na monoko ya mbisi. Par rapport ya réalité wana, bikamwa bana Nzambe bamonaki na kati ya lingomba wana, point de vue na yo eza nini lokola moto na Nzambe? Na fondement biblique, depuis na temps ya baapôtre, évangile a commencé. Bien aimé, nulle part na Bible totikali komona eloko ya bongo esalema. Donc c'est net, eza kotalisa noir et blanc que c'est de la magie pure. Yesu, ntango bango bazokozwa exemple oyo, Yesu ayebisaki Pierre mpo bafuta impôt: "Pierre, kende kanga mbisi, na monoko ya mbisi okomona mbongo." Ezalaki langage moko prophétique. Mpo na nini Yesu aponaki Toma te? Mpo na nini Yesu aponaki moto mosusu te, aponaki Pierre? Parce que Pierre azalaki pêcheur. Pierre ayebi valeur ya mbisi, ndenge nini bakangaka mbisi na mai mpe ndenge nini batekaka mbisi. E Pierre, ntango bakendaki, akangi mbisi wana, ateki yango, azwi mbongo, aye kofuta. Mais oyo ezali ke moto asambela, mbongo oyo ebima na bagourde ya bato wana, eza contrefaction, parce que mbongo nyonso tu ave kota na circulation, banque ekoenregistrer numéro na yango, eremettre yango na marché, akocontrôler sortie mpe revenu yango ndenge ekozonga lisusu na banque. Mais oyo pasteur abimiseli bato na poisa, elingi kolobake na lola banque moko ekomi kosala badollar ebie bafranc congolais. Wana ezali la contrefaction, ezali magie pure et simple. Permettez, pasteur, mais eza na passage moko Bible ezoyebisa biso: l'or et l'argent appartient à notre Dieu. Mais oui, l'or et l'argent appartient à notre Dieu, mais argent baza koloba wana eza mbongo te. Argent bazoloba wana eza matière première, eza lokola diamant, eza lokola cuivre, eza lokola cobalt. Nde argent wana ezali bongo, eza argent ya mbongo lokola papier te. Une fois Yesu atombolaki pièce ya monnaie, atuni: "Mbongo oyo eza na elongi ya nani?" Balobi: "Eza na elongi ya César." Abi: "Bopesa César oyo ezali ya César." Mbongo baza koloba argent, argent baza koloba wana, ce n'est pas les papiers, ezali franc congolais to dollar to euro te, eza matière première, ezali ya Nzambe wuta na création. Mais soki bakomi kobimisela bato mbongo, ezali évangile ya mabe, tout simplement. Ezali initiation na monde ya occultisme. Initiation na monde occultisme eza na fondement biblique moko te. Eza na fondement biblique te. Wana ezali bongo réponse ya pasteur Papi oyo vraiment azali invité na biso, azwi risque ya koleka na Vérité ou Réalité. Pasteur Papi, bana Nzambe na kati ya Londres, vraiment mingimingi kuna tozomona Gervin Mpoi, aza na posa ayeba nanu eloko nini mutu esali déviation, parce que koyoka yo banda na première partie na deuxième partie, babiloko wana ozotelemela yango. Pourquoi? Parce que eza kocorrespondre te na bafondement oyo baapôtre batikeli biso. Tolingi sikoyo, pasteur, lokola moto na Nzambe, oyebisa biso nini motu eza cause ya babiloko oyo tozovivre lelo lokola baconséquence na matière ya mbongo mingimingi. Vraiment, na sujet na biso tozolobela évangile du social ou du royaume, eloko nini motu eza cause nango? Bien aimé, lelo toza na problème ya évangile qui est le message et le messager. Donc omoni sango oyo toza komema lokola évangile, tomemela yango nde peuple moko, parce que tokoki komema évangile te soki peuple azali te, et puis sango wana ekoki kokomela bango te soki moto akomema azali te. Kasi peuple oyo toza komemela ye évangile, il faut toyeba d'abord problème na ye ya yambo ezalaki nini na au départ. Neti tolobaki na émission eleki, na Eden, l'homme avait un problème ya péché. Ezalaki lisumu nde ekabolaki mutu na Nzambe. L'homme a choisi délibérément ya kokabwana na Nzambe, et dès lors moto asumuki, akabwanaki mpe na Nzambe. Ndenge mokanda ya Romain eza koyebisa biso: tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Na Romain 3 eza koyebisa biso ndenge wana. Alors ntango toza komema évangile to sango, sango na biso ezali mpona komema réconciliation ya moto na Nzambe. Donc l'évangile est là pour mener d'abord un message ya réconciliation, kozongisa boyokani ya moto na Nzambe. Deuxièmement, l'évangile ezali wana mpona komema biso na sanctification. L'évangile ezali wana mpona kopréparer biso à la rencontre ya notre Seigneur Jésus-Christ, et cet message est centré sur la personne de Jésus. Cet message est centré sur l'œuvre accomplie à la croix. Cet message est centré sur la résurrection de Christ. Cet message est centré sur des grandes promesses que Christ nous a données, entre autres le baptême du Saint-Esprit et l'enlèvement de l'Église. Donc soki Église to mutu moko aza koteya sango oyo ekokani lisusu na makambo oyo te, tolobi ke ekokani na sango na baapôtre te, parce que baapôtre baza koloba babi: ce que nous avons vu, ce que nous avons entendu, nous vous les communiquons, afin que biso na bino tozala na même pensée. Napesaki yo illustration ntango balingaki bapona apôtre moko aremplace na Juda, na poste Juda atikaki. Qu'est-ce que Pierre a dit? Pierre alobi: ebongi tozwa mutu oyo alandaki biso wuta na baptême ya Yesu kino nkolo ye anetwamaki. Pourquoi Pierre abandaki koboya ke mutu oyo ayebi makambo wana te, ndenge évangile etambolaki, amema fait moko ezali contraire? Alingaki mutu déjà oyo aza na élan. Alors biso lelo, Galate aza kokamwa bike biso tochange évangile, todétourner évangile. Alors lorsque le messager maintenant vient, aza koya kojouer rôle ya réconciliateur, aza kojouer rôle ya médiation mpona komene réconciliation. Mais soki esalemi ndenge wana te, bien aimé, l'évangile du social, recevez, c'est bon, mais ça va passer à un moment. Lopango, libala, voyage, c'est bon, mais ça va passer à un moment. Mais l'homme avait un problème, il y a péché. Alors, ce qui peut enlever le péché, c'est seulement l'évangile, il y a pardon, il y a repentance. Il faut que la personne de Jésus azala prêcher na mitema na batu, batu tango baza koyamba Christ, baza kokotisa ye na mitema, nde lobiko eza kouta. Mais soki toteyi mutu pambolama, mutu akopambolama bien sûr, mais après kopambolama wana, akokenda lipamboli yango wapi? Soki lelo akufi na position wana, akokenda yango wapi? Napesaki exemple ya homme riche na Lazare. Mutu wana azalaki tellement riche, akufaki na richesse na ye. Après quoi, akendaki kose retrouver na situation moko eza difficile na éternité na ye. Mais Lazare qui est mort pauvre, lelo soki Lazare azalaki na monde na biso, balingaki bataxe Lazare de tous les liens possibles. Mais Lazare, na ntango bakufi bakei na esika ya éternité, Lazare se retrouve na position moko ezali meilleure. C'est pour dire quoi? Le matériel, la bénédiction ne justifie pas la présence de Dieu na bomoi na mutu, mais la grâce que Dieu nous donne, soki toyambi. Permettez, pasteur, permettez, pasteur. Point wana outi kotoucher, je crois bien eza na verset moko ezoloba ke je prie que vous puissiez prospérer comme votre âme prospère, mais c'est comme si yo ozo contredire maloba Nzambe. La Bible dit na mokanda ya 3 Jean abi: je souhaite que vous prospérez à tous égards comme prospère l'état de votre âme. Prospérité wana, mais eza baimmeuble, mituka. Omoni ke prospérité yango eza facultatif. Il faut âme na yo d'abord eprospérer. Comment l'âme doit prospérer? Âme eprospéraka na biloko ezali extérieur ya corps te. Âme eprospéraka na biloko ezali spirituel. C'est-à-dire quoi? Lorsque l'homme a la relation parfaite avec Dieu, Bible elobi: voici, toutes les bénédictions de l'Éternel t'accompagneront lorsque tu auras obéi à la loi de l'Éternel. C'est-à-dire, spirituellement, lorsque nous obéissons à la loi de l'Éternel, nous sommes bénis. Mais soki toza koobéir na loi ya Nzambe te, toza kotosa Nzambe te, bénédiction. Permettez, pasteur, bénédiction yango neti eza ya foi, mais ezolata nzoto te, mpo bachrétien ebele bazosouffrir. Qu'est-ce que la bénédiction? Explique biso. Bénédiction ezali mituka te, bénédiction ezali bandako te. Bénédiction, c'est la présence de Dieu en toi. Bénédiction, c'est la paix que donne la parole de Dieu en toi. Bénédiction, c'est la présence du Saint-Esprit en toi. Bénédiction même, c'est la vie que tu as, parce que la Bible dit: bon, eloko moko oyo eleki plus valeureux que souffle oyo toza na yango eza te. La bénédiction, c'est la paix de Dieu en toi. C'est ça la bénédiction. Vraiment, pasteur Papi Bonginda aza clair. Bénédiction eza oyo biso tomesana koyokaka te na mangomba na biso. Mais pasteur, meka nanu korésumer oyo outi koloba sikoyo. Zala clair par rapport ya baréalité oyo tozovivre sur terrain. Nini moto eza cause na yango? Moi, je crois que ndenge pays na biso eza na problème ya vie sociale, ozomona gouvernement eza koprôner social, social ezoya te. Alors bapasteur mal intentionné, baagent ya diable, baoyo balingi koluka misala te, baza vexé na commerce, bakotisi yango na église, bamemi tout genre ya évangile na but ya kosatisfaire babesoin na bango, baye kosala commerce. Vous savez, ce n'est pas plus loin, le jeudi soir na bandaki kolanda na Horizon 33, j'ai suivi un grand pasteur ya Kinshasa, Walo Mitinga, bato nyonso tu bayebi ye, abandaki koprêcher. Initiateur ya baprière ya turbo. Voilà, abandaki koprêcher sur la délivrance. Mais quelque part, bien aimé, c'est grave na qualité na ye neti bato bayebi ye, aloba eloko moko ya ndenge wana abi eke la croix de Jésus, l'œuvre que Jésus a accompli, ekoki kobikisa mutu na balien satanique te. Donc koyamba Yesu te, kobotama ya sika ekoki kobikisa mutu na balien démoniaque te. Bien aimé, c'est fort. Permettez, pasteur, il a raison. Nazozongisela yo maloba parce que une fois nga mpe nalanda le commandant du temple, Voici l'homme, disciple accompli ya évêque Pascal Mukuna, alobi: bien aimé, passage oyo bino bomesana koloba qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus, mais c'est faux, parce que apesi exemple moko na bana Abraham abotaki, je crois na Ketura moko, bazalaki bana ya makangu. Il a fallu basala nanu 4 ans ya souffrance, 4 ans ya souffrance, nsima na yango nde bakóma délivré. Donc alobaki ke ndenge moko mpe biso lelo okoki na yo koyamba Yesu, mais eza na badegré ya balien mosusu ebukanaka malembe malembe ntango ozoya na badîme, na baoffrande, na baveillée, ti mokolo mpe bitumba nyonso ya vie na yo ekosila. Nsima na yango nde okoti vraiment na oyo nini Nzambe abongisa mpo na yo. Mais ozomona teke na oyo lisusu olandaki epai ya pasteur Walo, vraiment baza na raison, mpo bana Nzambe tomona clair na bavie na biso. Bien aimé, le temps est venu eke ofungola misu, oluka kokutana na Yesu Masiya ya solo, ke ozwa bapasteur bazala lokwa baintermédiaire. Ce que le pasteur Walo a dit, c'est grave. Ezali koremettre en cause et en question le travail que Christ a accompli à la croix. Soki mosala Yesu accomplisaki na croix, c'était seulement pour des bénédictions, bango baza koteya, mais mpo ebikisa motu na balien na ye te, bien aimé, c'est inutile. Donc ça, c'est remettre en question, remettre en cause que l'œuvre que Christ a accomplie à la croix, c'est l'abomination, c'est la sorcellerie. Tout simplement parce que alingi a valorisé évangile na ye ateyaka ya délivrance. Leur évangile là, c'est payant. Akoteya yo délivrance, mais mpo osaisir délivrance wana, il faut pesa mbongo. Bien sûr, parce Voilà, la Bible dit ceci: il existe maintenant aucune condamnation. Bien aimé, celui qui est en Jésus, moto auti koya na Yesu sika, ata na famille na bango sorcellerie, ata babayeke bakanga yo na basinga ya nkamba, bakotisa yo na se na mai. Lorsque tu acceptes Jésus comme Seigneur et Sauveur, bien aimé, automatiquement vie na yo ezali délivrée. Et puis la Bible nous dit encore: qui condamnera les élus de Dieu? Eza même pas pasteur Walo Mitinga, frère. Eza évangile na ye te nte kokondamner bato. Ce n'est même pas pasteur Walo Mitinga nde akodélivre bato. C'est Christ qui nous délivre. Ye soki Christ adélivre te, nguya nini ye aza yango akodélivre? Omweke azala na appartenance na diable. Mais ye aza spécialisé na matière ya délivrance. La Bible dit ceci: le Christ est assis à la droite du Père, il intercède pour nous jour et nuit. Toza na posa lelo moto aintercédaka biso te. Apesaki exemple moko abi omoni te Pierre, Yesu akumisaki ye, nsima na mwa quelque temps eleki, Pierre, Yesu abi nakende na Jérusalem na kokufa, Pierre alobi no kokende te, ayebisi Pierre: "Arrière de moi, Satan." Omoni ka délivré. Heureusement que Yesu ye moko nte alobaki, Pierre n'a pas été délivré par un homme. Pierre n'a pas été délivré par un homme. Ce n'est pas pour remettre en cause l'évangile que Christ a accompli à la croix. La Bible dit, il a sur la terre aucun nom, frère. Aucun nom qui nous a été donné afin que nous soyons sauvés. C'est le nom de Jésus nous suffit. Un point barre. Évangile oza komona bazolinga batrafiquer, bazolinga bamarchander tout autour ya baoffrande, baza kolinga babanda kogrimacer. Bato bayebi bakombo ya badémon koleka bakombo ya baange. Même bakombo ya badémon mosusu oyo Bible elobi te, bango bazwaka yango wapi, frère? Omweke baza na alliance na badémon wana. Bakombo ya badémon oyo Bible elobi te, bango baza na yango. Naza koyebisa mwana na Nzambe nyonso tu, eza ntango oyo yo okangama na Nzambe. Ekomi ntango oyo osala expérience personnelle avec Jésus. Ekomi ntango oyo foluka kokangama na Yesu mpo na lobiko na yo, bien aimé. Kopambolama, ce sont des choses. Nalobaki na émission euti koleka ke on peut pas séparer du social à la vie de l'homme. Le social est inaliénable à la vie de l'homme, parce que social nde kolia ya moto, social nde santé ya moto, social nde kotanga ya moto. La bénédiction n'est pas péché, mais l'évangile du social, c'est ce que nous sommes en train de condamner, parce que eza évangile moko apôtre Paul ateyi yango te, apôtre Pierre ateyi yango te. Même Jean-Baptiste, lorsqu'il a commencé son ministère, il prêchait le royaume: "Répentez-vous, car le royaume des cieux est proche." Bien aimé, mais ntango lelo toza komona ke bamemeli biso bafe mosusu, ça cadre na problème ya pays, c'est-à-dire notre évangile s'est adapté na baproblème ya pays. Lokola pays baza koparler sur le social, bapasteur bazwi maintenant porte de sortie mpo bateya basango na bango wana envie ke basatisfaire babesoin na bango na bafamille na bango. C'est ainsi koza komona lelo pasteur abandi, apesi mwasi na ye, mwasi alembi, apesi mwana, ekomi la chose familiale qui n'a rien à voir avec Dieu. Église ekomi entreprise familiale oyo ezali nango te na kati ya makomi na Nzambe. Deuxième partie ya émission na biso na invité na biso, pasteur Papi Bonginda, tozolobela évangile du social ou du royaume. Merci, pasteur, parce que mingi ya makambo lobi ozozwa yango na kati ya Bible. Mais nga nazosepela na initiative moko mopepa sika oyo basali ya Nzambe bamemi na kati ya mboka na biso, toujours na cadre ya kosanctifier bana na Nzambe, ya komema bango na relation moko ya malamu mpo babongama mpo na koya ya Yesu Masiya. Lelo oyo bamadesu ezotekama, baloso ezotekama, moto na Nzambe acommander yango na intérieur, eye aoindre yango huile, abondeli mpo na yango, asali badéclaration. Moto nyonso akosomba madesu oyo, mai oyo, loso oyo, baporte ekofungwamela ye. Par rapport ya baréalité wana eza sur terrain, point de vue na yo eza nini? Mais nga na kokende kutu plus loin mpona koloba ke ce n'est pas seulement bamadesu nde eza vendu. Lelo toza komona même babracelet eza vendu na église. Batie mpenza nkombo ya pasteur songolo na bracelet, bandimi nyonso tu bakomi kolata yango. Toza komona lelo bapolo, bato badécorer mpenza elongi ya pasteur na polo, batie, bateki yango na église. Na bacalendrier. Bacalendrier. Toke plus loin, bien aimé, même bafoto basali yango encadrement malamu, bapesi, baza koteka. Nauti komona na ndako ya bien aimé moko asambelaka epa pasteur Alpha Lushima, namoni mpenza pa foto ya pasteur lokola mwa encadrement moko boye, batekeli bango yango na 15 $. Bien aimé, ça c'est du commerce. C'est pire et simple, c'est du commerce. Qu'est-ce que ça a à voir avec le royaume des cieux? Parce que kondima na biso Yesu, c'est pour entrer dans ce royaume qui viendra. Cet royaume n'est pas encore venu, mais bientôt sera venu. Mais mutu akokota kuna ezali mutu azali pied, mutu azali sanctifié. Et lorsque l'église était à la sanctification, alors le diable a engagé ses agents afin que baenrôler, bakotisa bato na kati ya distraction, parce que bayebi ke soki bateyi vérité, frère, bango baza na kati ya vérité te, bango baza na kati ya baappartenance démoniaque, les gens vont être sauvés, alors que bango balingi bato bazala sauvé te, balingi ke bato batikala na kati ya distraction, bato batikala na kati ya aveuglement. C'est ainsi koza komona baembouteillage wana nyonso tout, frère. Qu'est-ce que madeso a à voir? Qu'est-ce que masango a à voir? Permettez, pasteur, est ce que ozoyeba ke lelo oyo, surtout na période oyo tokomi ya suka mbula, diable azocombattre bana na Nzambe ebele? Sikoyo visionnaire ya église, soki alobi ke naza na posa bandimi na nga nyonso bazala en sécurité, biloko bakolia na bapériode oyo ya bafêtes, esengeli nga nde nabondela mpo na yango, atekeli bango, mabe eza wapi? Est-ce que vous, vous croyez que soki diable atelemi na suka ya mvula mpona komenacer bana na Nzambe, alors notre Seigneur Jésus dort? Non. Non, parce que eza moment oyo vraiment diable atiaka babatterie Mais tout en soki eza marche. moment où diable atiaka babatterie na ye en marche, c'est le moment aussi notre Seigneur est debout pour défendre les élus de Dieu. Notre Dieu est plus puissant que le diable, frère. Notre Dieu, la Bible dit, celui qui est en nous est plus puissant, plus fort que celui qui est dans le monde. Tozondima ngo, pasteur, mais soki ezali mpo na temps ya suka ya mais année, bapasteur mpe baza na responsabilité wana ya kobatela babrebis, yango wana akoki koutiliser mwa stratégie wana. Pasteur aza na responsabilité ya kobatela brebis te. Pasteur aza na responsabilité apesa brebis la nourriture qui convient. C'est Jésus qui a la responsabilité de protéger. Pasteur aza na responsabilité ya koprotéger Mais te. nourriture yango qui convient, apesi madesu oyo abondeli mpo na yango. Madesu eza nourriture te. Oyebi, totanga verset moko na Acte chapitre 6, verset 1er. La Bible dit ceci: À ce temps-là, le nombre des disciples augmenta. Les Philistins les murmurent contre les Hébreux parce que leurs veuves étaient négligées dans les distributions qui se faisaient chaque jour. Les 12 convoquèrent la multitude des disciples et dirent: Il n'est pas convenable que nous délaissions la parole de Dieu pour servir aux tables. C'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous sept hommes de qui soient pleins d'Esprit Saint et de sagesse, et que nous chargerons de cet emploi de distribution de pain. Et nous, nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. Frère, à ce temps où nous sommes, nous avons deux sortes de serviteurs. Nous avons les serviteurs émis par des hommes de ce monde qui sont appelés à distribuer le pain. Voilà pourquoi tous les évangiles tourneraient que tout autour, il y a bénédiction, tout autour des choses sociales. Mais l'apôtre Pierre a refusé catégoriquement que azala ministre pour la distribution des pains. Abi tochoisir nde sept hommes. Ayebisi bango bokende kochoisir bazala na molimo na Nzambe. Bien, frère, bazosala bamiracle, nous acceptons, mais ce sont des gens à choisir par bato na mokili oyo na ntango oyo ya suka mpo badistribue mapa. Mais le vrai ministère ya parole oyo baza koannoncer royaume, ce sont des ministères qui s'attachent à la parole véritable. Pasteur, zala clair. Outaki kotoucher point moko wana ya nourriture. Olobi bien ke bapasteur baza na responsabilité ya kopesa na peuple de Dieu nourriture. Oboyi madesu, oboyi loso. Explique biso clairement, nourriture yango eza nini? La nourriture, c'est la parole, parce que la Bible dit: l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Nourriture oyo mwana na Nzambe. Mais seke ose contredire, mpo outaki koloba ke tokokabula social na vie ya mutu te. J'ai dit tantôt que le social, on ne peut pas le séparer de l'homme. Le social est inaliénable à la vie de l'homme. Mais on ne peut pas prendre du social pour te convertir en évangile. Ça n'a jamais existé dans la Bible. Wana tocomprendre. Voilà. Donc le social, c'est ce que nous vivons chaque jour. Mais nous ne pouvons pas faire du social l'évangile. Ezali te. Et puis, bien aimé, tolobi est que mutu, ndenge azali wana, il a besoin de la parole afin que sa foi augmente. Il a besoin de la parole afin que foi na ye emata. Parce que notre Dieu consomme la foi. Notre Dieu aime la foi. Alors la Bible dit: le juste vivra par la foi. Et cette foi vient de ce qu'on entend de la parole de Dieu. Ce que nous avons besoin chaque jour, c'est la parole. Oyebi, na ntango ya Noé, frère. Social, niveau social oyo ezalaki na temps ya Noé eza na ntango na biso te, parce que na ntango Noé babi les gens mangeaient, buvaient, c'est-à-dire social ezalaki malamu, ils mariaient et faisaient marier les enfants. Yango bake condition sociale na ntango wana ezalaki malamu. Mais est-ce qu'il y avait la vie de Dieu? Parce qu'il y avait une très bonne condition sociale na kati, mais est-ce qu'il y avait la vie de Dieu? Na ntango wana bato boni babikaki? Mais soki toyebi totelemisa Noe lelo, toyebi Noe lamuka, tala makambo ezalaki na ntango na yo na makambo eza na ntango na biso. Bien aimé, ezali mutu likolo na se. Makambo eza kosalama lelo eleki oyo esalamaki na ntango ya Noé. Mais lorsque vous vous prenez le temps pour prêcher le social, alors que le temps de Noé avait le social, mais il manquait la présence de Dieu. Voilà pourquoi nous faisons appel à tous les pasteurs oyo bateyaka social. Okotambola na baeglise nyonso tina Kinshasa, jamais okoyoka baza koteya sur le Saint-Esprit. Vous savez que nous avons deux grandes promesses na Bible. Première promesse oyo toza nango eleki important, c'est le baptême du Saint-Esprit. Bible elobi ntango oyambi Yesu, okobatisama na Molimo Mosantu. Et celui qui n'est pas baptisé du Saint-Esprit, nayebi te okende lola ndenge nini. Et dans votre église là, on vous a jamais prêché sur le baptême du Saint-Esprit, oteyama jamais sur le parler à langue, oteyama jamais sur l'expérience ya baptême ya Saint-Esprit. Mais bateyaka o chaque jour recevez. Même les prostituées bazoteya bango recevez, même les voleurs bazoteya bango recevez. Et deuxième promesse oyo eleki monene, c'est l'enlèvement de l'église. C'est ça des promesses plus grandes. Alors la Bible dit, elobi boye, bino bolanda makambo eza important, la parole, et le reste vous sera donné par-dessus. Bien aimé, bamituka oyo bazoteya biso, tokozwa yango sans que tosala effort. La Bible dit: nous allons habiter des maisons même oyo totongi te. Mais ce qui est vrai est que le monde ici a été donné au diable. Soki mwana na Nzambe abandi kosala chaque fois comparaison ya vie na ye par rapport ya bapayen, tu passes à côté, parce que la Bible dit, Yesu ntango baye kotenter ye na Satan, Satan aza koyebisa ya biso: soki ofukameli nga, nakopesa yo gloire ya mokili oyo nyonso, car il m'a été donné et je la donne à qui je veux. Donc lelo soki moto alingi abanda kocomparer vie sociale na ye par rapport au païen, tu risquerais, bien aimé, o afléchir genou devant le diable, okorisquer o adorer le diable. Vie na biso toza kovivre nous suffit, frère. Soki ozwi lipa kokauka, cela ne discute pas. Elingi koloba te ke o Nzambe aza te mpo lelo nalie lipa kokauka. Lipa opa elamba upa elamba, neti tokomi na fin de l'année boye, bato bazotala bakolia nini, bakomela nini. Mais chaque jour toliaka, bien aimé, chaque jour tomelaka, chaque jour tolalaka. Ata soki ozwi te, frère, ne vendez jamais votre identité, parce que la Bible dit, au temps où nous sommes, il faut que chaque espèce produise selon son espèce. Nzete nyonso te kobota mbuma selon nzete yango. Et Dieu présentera à Christ une épouse bien disposée, oyo abwaki robe na ye te, oyo asessuyer te na bomengo na mokili oyo. La Bible dit: celui qui aime trop le monde est ennemi de Dieu. La Bible dit: celui qui aime beaucoup le monde est ennemi de Dieu. Pasteur Papi Bonginda vraiment aza na décision moko ya kosakana te, mpo atikali kaka ndenge azalaki mpona koloba ke lelo oyo évangile ya social ekoki koteyama te, bien que social eza toujours lié na motu, mais évangile oyo esengeli ezala présente eza évangile ya royaume. Pasteur Papi, tozolobela évangile du social ou du royaume. Malgré olobi c'est bien, mais bino bapasteur mpe bozotengama na makambo ebele. Lelo oyo yebisa biso, conformément na maloba Nzambe, condition ezalaka nini mpona kokutana na moto na Nzambe? Mpo tokómi na baconsultation prophétique, bavisite pastorale, bayaki epai ya moto na Nzambe maboko pamba te. Point de vue na yo eza nini? Bien aimé, vous qui nous suivez, naza koyebisa bino na nkombo na Yesu Masiya eke baloups ravisseurs bakoti kati na biso na évangile. Ces gens que vous avez connus hier lokola banganga, ces gens que vous avez connus hier lokola bamandona, ces gens que vous avez connus hier lokola bambikudi, sillonnez encore la vie si vous allez encore les retrouver. Bokomona bango lisusu te, frère. Il s'est converti, bango nyonso te base convertir na bapasteur, na baévangéliste, na basali na Nzambe, et c'est eux qui amènent les désordres na kati na orépondre nano na question na nga te, pasteur. Bien aimé, il y a aucune condition mpona kokutana na mosali na Nzambe. Eza ata na offrande moko te, eza ata na condition moko te, bibliquement parlant, oyo esalami mpo okutana na moto na Nzambe. Eza te. Bible dit: vous avez reçu gratuitement, donné aussi gratuitement. Soki okende esika. Mpo kutana na mosali na Nzambe moko, balobi il faut consultation, ofuta mbongo ya consultation, il faut offrande moko songolo. Bien aimé, il n'y a pas la mort, il n'y a pas la vie là-bas, il y a que la mort. Fuyez. Il y a aucune condition lelo mpo okutana na mosali na Nzambe. La Bible dit: vous les reconnaîtrez par leurs fruits. Alors fruit oyo ya liboso ezali humilité. Ndenge ye azwi évangile gratuitement, po oyebaka azali ya Nzambe, il faut ayamba mpe gratuitement. Il n'y a pas de condition d'offrande. Il n'y a pas de condition mpona kokutana na mosali na Nzambe. Pasteur, bino kaka bozoteya, me bozotengamisa biso mpe. Tokomi deja awa na décembre, kala mingi te tozokota mbula ya sika. Bino bapasteur, ezalaka période ya kitoko mpo na bino, bacompte na bino na babanque emataka. Lelo oyo tozomona ke chaque nuit ya le 31 décembre, il faut moto nyonso aya kopercer bututu ya année passée ekota na année oyo ya sika te, aya na enveloppe mpo asceller badéclaration nyonso ekozala libéré epai ya l'homme de Dieu, et puis akotisa Nzambe niongo afin ke année oyo ya sika bakoti amona clair na vie na ye. Par rapport ya oyo ezoteyama, lokola tozolobela évangile du social ou du royaume, point de vue na yo eza nini na ntina oyo etali baenveloppe ya baaction de grâce na baveillée oyo ya le 31 décembre? Bien aimé, nakoyebisa yo d'abord, culture ya baveillée ya le 31 décembre n'est pas biblique. Eza culture moko établie par des hommes, c'est l'abomination, parce que la Bible dit: tous les jours que l'Éternel a fait sont des jours pour l'Éternel. Elingi koloba te le 31 décembre nde eza le jour plus important, ezalaka te. Bien aimé, l'essentiel pour toi est de garder la communion avec Dieu, un point barre. Le 31 décembre ou pas le 31 décembre, mais l'essentiel de garder la communion avec Dieu. L'offrande le plus spéciale oyo Yesu aza kozela mpo na yo lelo, c'est la sanctification. Dieu ne mange pas l'argent que nous lui donnons. Nzambe aliaka madesu te, aliaka ngombe te. L'offrande que Dieu attend de toi, c'est la consécration de ton cœur, c'est la consécration de ta vie, c'est la sanctification, c'est l'engagement correct de ton cœur vis-à-vis de Dieu. C'est ça l'offrande que Dieu attend de toi. Mais oyo oza kolobongisa, soki basengi yo yaka bokoya na offrande ya Tozala reconnaissant epai ya Nzambe na enveloppe ya action de grâce, pasteur? Bien aimé, Po Bible elobi: rendez grâce à Dieu, n'est-ce pas que na baenveloppe? Volontairement, sans que mosali na Nzambe asenga yo, okoki kotala yo moko, oyebi ke bon, aza mosali na Nzambe, tovandi na ye ya nde mobimba te, biso maloba na Nzambe, nakoki nakabela ye. Ce n'est pas seulement aussi mosali na Nzambe, bafrère oyo baza na kati na église. Il y a parmi nous des veuves, il y a parmi nous des orphelins. Pourquoi ne pas donner na baorphelin, ne pas donner na baveuve, seulement au pasteur? Non, mpo epai ya pasteur nde mapamboli ya fraîche. Le pasteur n'est pas plus grand que tout le monde. Le pasteur n'est pas plus grand que les protocoles. Le pasteur n'est pas plus grand que des chantres. Chacun a son rôle. Mais pasteur, yo tous les dimanches esika oza mokambi, ofandaka liboso te, baprotocole na nsima. Différence wana elakisaka ke yo oza plus grand, ozalaka na fauteuil, bandimi mosusu na bakiti ya plastique. Bien aimé, la Bible nous dit ceci: Dieu nous a fait en quelque sorte des condamnés à mort et des rejetés. Yo fandaka liboso te? Non, système ya kofanda liboso, la trop retronisation oyo bato batia na kati na baéglise, koétablir bapetit trône, c'est satanique. Bien aimé, la Bible dit aux assemblées des saints, ils étaient ensemble. Ezalaki na mutu moko te azalaki lokola chef établi. Même Pierre, auquel Yesu atikelaki la clé de l'église, il ne faisait pas faire remarquer que c'est lui qui détenait cette clé. Bible eza koloba ke ils demeuraient ensemble, ils mangeaient ensemble, ils partageaient, ils persévéraient dans la prière et dans le partage, dans les fractions de pain ensemble. Mutu moko te se faisait quoi comme chef. Discussion oyo Yesu asa tranchaka yango une fois, bato mosusu bayekoli bayaki, babi entre biso, soki Yesu yo oza te, qui est le plus grand? Le Christ a tranché, abi celui qui veut être le plus grand, qu'il soit le serviteur des autres. Mais comment maintenant yo mosali na Nzambe ofaki kozala serviteur des autres, okende lisusu kovanda likolo ya bato, liboso ya bato oyo yo baza bakonzi na yo? Cette culture est démoniaque, cette culture est satanique. Cette culture ezali ko faire repositionner, ko faire asseoir ba position na bango parce qu'ils veulent être comme des ministres de ce monde. Parce qu'ils sont appelés ministres de Dieu, balingi bakoka na ba ministre ya économie ya mboka na biso, balingi bakoka na ba ministre ya finance, et lokola ba ministre de finance bavandaka na ba fauteuil et aussi établissent des petits fauteuils dans leurs églises. Lokola ba ministre ya monde oyo batambolaka na ba voiture, ils entrent à l'alliance avec les diables dans la franc-maçonnerie, na ba occultisme mpo bazwa ba mituka pour se ressembler na ba ministre ya na ntango na biso. Mais cela n'a rien à voir avec Dieu. Dieu nous a appelés à la sainteté, à la simplicité na évangile. Dieu nous a pas appelés à la complication des choses. Dieu ne nous a pas appelés mpona babiloko oyo ya mokili wana. Vraiment, pasteur Papi, tozoshite malembe malembe na émission na biso. Nga na atake yo mingi te, bandeko bayebi, parce que na première émission olobaki autrefois obandaki koteya évangile wana ya social, mais ntango Nkolo aéclairaki yo, okomprenaki ke malgré social eza lié na vie ya motu, mais évangile oyo esengeli toprésente eza évangile ya royaume. Mpo na peuple de Dieu oyo bazolanda yo na Paris, napesi mbote na ndeko Marie Agnès, parce que baza bandeko oyo bazozala édifié na émission ya Vérité ou Réalité, baza un peu partout dans le monde. Message nini okoyebisa na peuple de Dieu oyo base ressaisir, baza d'accord na makambo nyonso oyo outi koloba sikoyo? Bien-aimé, je voulais t'interpeller, toi qui nous suivais partout, et que l'occultisme est entré aujourd'hui dans l'église. Les francs-maçons sont entrés dans l'église. De magiciens. Nous avons aujourd'hui des pasteurs divorcés qui prêchent dans les églises. Or, ce n'est pas possible. La Bible dit, mosali na Nzambe faut aza na mwasi moko, soki aboyi mwasi wana, abala lisusu te. Mais yo ozolanda ngai, pasteur na bino aza divorcé. C'est malheureux. Il y a aujourd'hui des faux prophètes que la Bible a prédit. Parce que la Bible dit, au temps de la fin, il se lèvera des faux prophètes qui introduiront des évangiles pernicieuses dans le but de faire égarer, bien-aimé. Yo toza kolanda nga, l'heure est venue que yo osala l'expérience personnelle avec Jésus. Ce n'est plus le temps de s'attacher derrière quelqu'un. Net nayoka bato mosusu aza kosambela Nzambe pasteur na nga songolo. Non, ces alliances. Nzambe dadi na ngai. Nzambe dadi na ngai. Bien aimé, cette prière nayebi te kozala exaucé ndenge nini. Toi aussi, tu as la relation directe. Pasteur na yo nde aza pont ya relation na yo na Nzambe te. Tu as la relation directe avec Dieu. Prie ton Dieu, il t'exaucera. Bien aimé, yo moto oza kolanda nga, bien aimé, sala keba, tu risqueras de rater ton enlèvement, parce que plusieurs faux prophètes sont entrés avec des évangiles compliqués. Mais naza koexhorter yo, bien aimé, aujourd'hui, lis ta parole. Fais beaucoup plus la confiance à la parole de Dieu qu'à la parole d'un homme. Ata nga oyo naza koloba no, bien aimé, si je suis en train de s'égarer, bien aimé, ne me suivez pas. Mais si je suis en train de dire la vérité, bien aimé, c'est ça, ce qui s'attache à la parole. Lelo, bien aimé, nakoki koyebisa yo na bi, prenez ta Bible, lisez la vie de l'apôtre Paul, lisez la vie de l'apôtre Pierre, lisez la vie de l'apôtre Jean, apôtre Jacques, tous ces apôtres, comparez avec la vie de ton pasteur. Si cette vie est égale, tu verras que c'est deux vies différentes. Voilà pourquoi naza koexhorter yo, bien-aimé, fais beaucoup plus confiance à la parole. La Bible dit, baza koya na poso lokola ya meme, mais derrière, ce sont des gens des diables, les agents de Satan, envoyés par l'enfer, en but de distraire les enfants de Dieu. Attache-toi à la parole véritable. Tu seras sauvé et Jésus-Christ te guérira. Wana vraiment ezali mpona bandimi nyonso oyo balandi biso, Yesu akobikisa bino. Mais nayebi ke Motuna moko olobaki, autrefois j'enseignais sur l'évangile du social. Je l'ai avoué na émission eleki et qu'on faisait des systèmes de complot, comment traquer l'argent. Vous savez, l'évangile du social lelo na kati na église eza une nouvelle terrorisme. Ndenge monde entier eza kobundisa terrorisme avec des réseaux Al-Qaïda, bien aimé, l'évangile du social, c'est du terrorisme. Eza évangile eza kopiller, bien aimé. On pillait systématiquement, volontairement, le peuple. Vous imaginez un pauvre qui n'a pas de travail, mais yo ozoteya ye azwa mosala, mais tu lui exiges encore apesa offrande ya 50 $. Par où il va trouver? Offrande ya chômage. Offrande ya chômage. Partout il va trouver ça? Na Bible bomoni yango bisika nini? Nulle part. Je connais encore un jour na organisaka campagne moko monene na Masina. J'ai appelé un grand homme de Dieu que vous savez, Denis Lessi. Bien aimé, les prophètes venaient saoulés. Bokenda kozwela ye wapi? Tokenda kozwa ye une fois na espace chez ya Lolo. Na Bon Marché. Tokozwa ye na esika bachele batonda. Kozwa ye na, parce que c'est moi qui était nazali na tâche ya kokenda kwa kozwa ye. Naoke kozwa ye na kati ya boîte, frère, na kati ya boîte kuna, ça boit, ça bive, prophète bien saoulé. Et po atalisa degré ya kolangwa na ye, il est venu pieds nus, abosani sapatu na nini. C'était grave. Voilà des types de pasteurs que vous suivez. Voilà des types Évêque de pasteurs. Président. Voilà des types de pasteurs. Alors, j'ai béni Dieu parce qu'il faut encore nalanda ye na émission na ye. Abi biso surtout tout na kati ya nzela ya escroquerie wana, mais na bongoli motema, boya bokoya kokuta ndenge nini Nzambe azopambola ngai, Nzambe azosalela ngai po touti kuna tobongoli motema. Donc nous étions là pour prêcher des faussetés. Et Dieu nous a tirés de là. Je suis pasteur comme tous ces gens qui prêchent. Ceux qui pour l'amour de l'argent, on pouvait prêcher les mêmes messages du social. Mais c'est pour le salut que Christ nous a appelés. C'est pour le royaume que Christ nous a élus. C'est pour la vie éternelle que Christ nous a rachetés de la mort. Voilà pourquoi nous sommes obligés de te prêcher la vérité, la parole de la repentance, la parole du pardon, du salut, afin que boyokani na yo na Nzambe. Je dis hautement, soki ovivaka na kati ya moyibi, oza kovivre na kati ya la prostitution, oza kovivre na kati ya malice, na cupidité, tu n'hériteras pas le royaume des cieux. L'heure est venue que tu fasses la paix avec ton Dieu, la réconciliation avec les paroles de la repentance, du salut et du pardon, afin que ozala sauvé na vie na yo mobimba. Pasteur, merci na ndenge ozwaki risque ya koya koleka na émission na biso. Outaki kolobela bana Nzambe. Sikoyo naza na posa ozala na message moko clair epai ya baoyo bazalaki autrefois bacollègue na bino oyo bobandaki koescroquer peuple ya Nzambe. Lokola yo Nzambe asali yo ngolu, obimi na libulu wana, message nini oza na yango clair epai ya baancien collègue na yo? Bien-aimé, Malachie 4 nous dit, à partir du verset 5 jusqu'au verset 6, le rôle d'un messager, le rôle d'un ministre de Dieu, c'est ramener le cœur des enfants vers les pères, ramener le cœur des pères vers les enfants. Les enfants autrefois ont abandonné les pères. Ces enfants qui ont abandonné le père, c'était Adam, c'était Israël, qui ont rejeté complètement Jésus. Mais maintenant, l'évangile, lorsque ça vient, ça nous concerne aussi. Et toi, le messager qui me suit, ton rôle est de ramener cette liaison entre le peuple et Dieu. Tu n'es pas appelé à prêcher les fables. Bien-aimé, le Christ te jugera. La Bible dit, voici, je reviens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ses œuvres. Ce que tu fais, bien-aimé, tu seras jugé par rapport à ça. Mais il est encore grand temps. Bien-aimé, tu peux te saisir et que ozonga na nzela ya malamu. Oteya sango malamu. Vous savez avec moi que vous faites des commerces. Vous savez avec moi que vous êtes des marchands du temple. Vous savez avec moi que vous êtes en train de faire des commerces en vue ya kobokola ba famille na bino. Vous savez avec moi que vous êtes dans les magies, vous êtes dans la franc-maçonnerie, vous êtes dans la science secrète, vous êtes dans la société secrète, vous êtes dans la science moko compliquée, vous savez bien. Mais Jésus vous tend la main de grâce. L'heure est venue. Revenez au chemin, il vous accueillera. L'heure est venue, revenez au chemin, Jésus-Christ vous accueillera. Merci pe lisusu na Op Info Multiservice oyo toza na bango awa na kati ya ville province ya Kinshasa, parce que baza déterminé ya kotambola partout na biso tina mangengenge tomati na bango na cadre toujours ya kokundola baréalité ezali kose passer mpona kocomparer yango na vérité. Merci, pasteur, parce que ozwaki risque ya koleka na émission na biso. Nzambe apambola yo. Moi qui vous remercie, je suis fier d'être votre invité et que topesa bafondement biblique oyo kopambola na bana Nzambe. C'est moi qui vous remercie. E mpona kosukisa wana, ekoki kozanga te, mpo soki toza oyo tozali, eza grâce na ye, mon sponsor officiel, Jésus-Christ de Nazareth. Vraiment, il mérite toute la gloire, l'honneur, parce que sans accord na ye ndele vérité ou réalité ekomeli bino te, bana Nzambe. Nyonso Nzambe apambola bino, tokutani na prochaine. Pour mon parcours sur la terre, tout peut sombrer.